Merci mingi bande kobalandi ya émission deuxième table ronde bisika nyo subino bozwin konza kolanda biso na mokolo malelo totombeli bino mbote pe bolandi bolam ya solo bande kobalandi na komuna ete mbulo to silisi to mbulo pe to bandi makambo ezali minene na kolanda biso na kati na émission na biso boko découvrir ba secret mingi oyo salama na kati na mboka na biso mususu bayebi mususu pe bayebi yango te neto ko banda kotondola bino yango maleme na komona ete soki lelo mboka na biso Congo ekomi na mpasi na minyoko ya boye Afrika mobimbe ezali bouger esengeli biso bayimbo kato sosola tomeka ko nyanola pena na makasi to ebete pasi oyo euti wapi. Soki to zongisi makasi biso na sima okomona ete ko banana 1885 ndenge to lobaka na bino tangu lisanga ya conférence de Berlin esalamaki lisanga wana esalamaka kapona ko yekola bamboka ya Afrika oyo ba indo tozana yango likabo o nzamba pesa biso ba mindele bafandaki 15 pays mobimba o basanganaka pola ko yekola etando nyusu ya Afrika mboka ni mboka ezana nkita boni kasi na kotala na lisanga wana basanganaki 15 pays mais ba oyo bayaka pona campagne pona colonisation ezalaka 8 pays nde na 8 pays wana basalaki susu masanga lisusu to makita pona kokabola Afrika lokula gâteau mboka ni mboka ko banana ye moko États-Unis, Allemagne, Italie, Belgique, France bakabola Afrika na biteni ndenge na witi koloba yete bakabola Afrika lokula gâteau nde lelo de singili ko yeba te biso ba africain lokula to tangi to yekoli to kena komona pe bamboka bapaya ya ndenge na ndenge esengeli to sosola to yeba makambo nini oyo mundele abongisa pona Afrika mboka pona biteni ya mboka na biso esengeli to kota na mozindo to yeba mayele o bango bakena ko bongisa biso na kate na Afrika eloko nini to sengeli ko sala sikoyo poto sangana to yeba ete ndenge to ko bongisa bikolo na biso toko kota na mozindo soki to yambani te mbote papa de Monica de Kies mbote papa Masamuna Ndofunsu Diataba boni fete leki malamu bon ndenge papa Simoki Mbanga pesaki biso ekoki kaka vraiment ekoki nango kaka merci beaucoup papa de Monica de Kies bakoko po biso le sesanga kate bakoko balobi boye boni mutu akufeli na mai me mboka mobimbe telemi bakeko luka ebembe ya mutu akufeli na mai na zamba est-ce que zalinko ou bien kozanga mayele lisese wana etambusa mitu na binote me losengi mutu na mutu asosola ayeba kozanga mayele mutu akufeli na mai me mboka mobimbe sangani bakeko luka mutu na zamba munene ezalinko to kozanga mayele yango wana ba Congolais na mayele oyo botangi bokome ba docteur ba universitaire ba qualification nyos ba titre nyos académique mais ba koko batuni bino boni ebembe kufi na mai bongo bozokende na zamba kosani yango to tuni ezalinko to kozanga mayele. Voilà batata ba maman lelo na muzindo tuzoko lobela bino avenir politique ya mboka Congo tuzolo lobela wana ya kapenza botiaka bayi politique ya mboka na biso bo mikanda na bino nyonso na tango oyo na 2026 oyo bozongisa ona ka Congo ya ka ya kimbango mapambo lebele lali wana siko toko kota na muzindo toyoka maloba oyo papa Simoki Mbanga alobela avenir politique ya mboka Congo boko yoka toko pesa ndimbola na lingala muke ndenge toko kokela papa de Monica Kies maloba mboka na yo. Merci mingi papa Diatabao na lopoto
Parce que le pote pour la transmission à langue, vous allez appeler malamu. Donc, bandango na katikati parce que surtout que tu na bandeli et en passe. Ainsi donc, la deuxième indépendance promise par Kimbangu n'a rien à voir avec la cession de président congolais. Et plutôt processus spirituel dont le secret n'est détenu que par lui-même. Ce que l'on sait à propos de cette deuxième indépendance, il dira dans sa prophétie du 17 août 1922, ce qui suit. Le Congo obtiendra sa première et sa seconde indépendance, car ainsi sont les processus. Le roi des Belges sera emprisonné, mais il sortira par la puissance de Dieu. L'homme noir chassera l'homme blanc de sa terre. Beaucoup de miracles se produiront. Les richesses du Congo seront accaparées par ceux qui sont venus de l'étranger et s'amuseront avec l'argent de leur plein gré. Le paiement des agents sera très difficile. Les vols, les vols deviendra monnaie courante. Beaucoup de communautés religieuses oublieront le Christ pour servir Satan. Mais, sous couvert du nom du Christ, les routes et les entreprises seront détruites. En même temps, ils auront un délabrement total du pays. L'argent perdra toute sa valeur, mais les gens vivront tous de même à manière convenable grâce à la puissance de l'Éternel Dieu. Les élus prévus pour cette mission vaincront avec la puissance de l'Éternel Dieu. Malgré la souffrance, cette séparation liée aux principes, prémices de la deuxième indépendance, sortira les leaders pour conduire les événements. Malheureusement, peu de gens l'écouteront et le suivront. Ces débuts seront surtout accompagnés de menaces, d'emprisonnement, mais il triomphera toujours de manière absolue par la puissance de la force éternelle de Dieu. C'est lui qui établira le gouvernement qui donnera des signaux forts pour la revendication de la deuxième indépendance. Gloire et bonheur à ceux qui s'accompliront. Les étrangers et certains Congolais se lieront d'amitié pour rester voilà. Les Congolais se lieront d'amitié pour rester et pour empêcher le développement. Mais rien à faire, ils ne resteront jamais. Car il en est ainsi que, de la promesse de Dieu, malheur au fils du Congo, qui fera obstacle à la voie
qui a la voie tracée la deuxième indépendance, car il récoltera ce qu'il y aura semé. Ceux qui sont venus de l'étranger seront chassés par la force. Les autres mourront en abandonnant toutes leurs fortunes. Sachez-le bien que c'est la vérité, car le départ de Blancs du Congo lors de la première indépendance sera mieux que celui des étrangers lors de la deuxième indépendance. Quand ces troubles prendront fin, les élites construiront parfaitement le pays après avoir établi un bon gouvernement qui amènera la paix au Congo. Quand le Congo sera totalement en paix, l'Afrique le sera aussi. L'homme noir se réveillera pour annoncer son développement. Ainsi, l'homme noir deviendra grand et deviendra blanc. Batata ba mama na banza bolandi penane etingia ndenge papa dia Monica dia Kese ndenge auti ko pesa maye papa dia Monica alobi wana tangi wana maloba ya papa Simon Kimbangu. Maloba ya papa Simon Kimbangu ti lelo wana alobaka yango mokolo le 17 août 1922. 1922. Wana azana prison. Hein? Batata ba mama tokomeka ko pesa mwa ndimbola muke na lingala pointe biso banso tomeka koyoka pe kolandela maloba mana papa Simon Kimbangu alobaka pona avenir politique ya mboka Congo. Dipanda ya mibale oyo tozali kozwa to ya alakaki papa Simon Kimbangu etali kutu bokonzi to bakonzi oyo bakotambusa Congo te. Mpo ezali mabombami to secret oyo ye kaka papa Simon Kimbangu ayebi yango. Otozolobela indépendance spirituelle. Makambo oyo eyebi pona dipanda oyo ya mibale alobaki na mukolo mwale ndenge toti koloba mukolo mwale 17 août 1922 ete Congo ekozwa dipanda na ye ya liboso. Donc indépendance politique. Mpe dipanda na ye ya mibale ya molimo. Oto bengi indépendance spirituelle. Mokonzi ya Belgique ndenge tolobaka na bino toloba tosala émission ebele tobanda koloba ndenge nini Léopold III bakangaka ye na guerre ya 40-45. Mais papa Simon Kimbangu le 17 août 1922 asakolaki yango ete mokonzi ya Belgique roi akokangama kasi akobima na boloko na nguya ya molimo mosantu papa Simon Kimbangu. Lipanda ya liboso ekozala mpe kaka na nguya ya Nzambe papa Simon Kimbangu molimo mosantu. Mutu moyindo akobengana mundele na mabele na ye. Makamu sebele ekosalema. Nkita ya mboka Congo dongo bomengo ya mboka Congo ba miniere tozo komona lelo ya mboka Congo bakonganza mayango to kosakanela yango kozwa yango na ndenge bango balingi na bapaya bakosakanela mbongo ya ba Congolais ndenge bango na bamposa na bango kofuta maya batu to ya basali ya mboka Congo ekokoma na mpasi miyibi bakozala mingi. Simon Kimbangu mangomba ya Nzambe bele ekofungwama ekobosa na kombo na Nzambe pona kosala misala na bango ya molili kasi kasi kombo na Kristo bakobosa na yango.
ekotikala kaka ya mbebo kaka bakoloba la kombo ya Kristo na mbebo na munoko nzoka mangomba nzambe nzoka ezala ngoma ngomba nzambe te mpasi kokotela bino na tango wana banzela mpe ba compagnie ekobeba to kokufa mingi donc banzela ekokufa ba compagnie ebele kobeba mbala moko mboka ekokufa nyonso donc mboka ekokoma nango lokola misala ezate ndenge papa Fati Beto tango alobaki na bino ete aye kokuta mboka ekufa ambo bomonaki elokula mabe mitolandaka langage ya mokonzi soka za koloba alobili kamona na sens nini donc akutaki deja mboka yalaki nango bozomona bituma ndenge lelo mbongo ekokita lukumu kasi batu bako banda ko vivre na nguya ya nzambe mpe bapaya bako nganzama me na suka bapaya bako pota mbangu na mboka na biso oyo kasi baponami oyo baponama pona kosala musala oyo bakolonga atako mpasi monguna akoyoka kaka motambusi akobima mpo ete asala makambo oyo pona kozwa dipanda ya mibale motambusi akoponama pona kozwa dipanda ya mibale mawa mingi batu muke bakondimela ye mpe bakolanda ye do tango moponami wana akoya akotelema batu mingi bakotosa ye batu muke bakotosa ye batu mingi bakondima systeme na ye me batu babanda komona kaka donc muke bakondima ye muke pe bakotosa ye bakolanda ye ebandeli na ye batu mingi bakokangama akosala kaka musala na ye na nguya ya nzambe yende akobimisa gouvernement oyo ekopesa nzela makasi pona kozwa dipanda ya mibale otali bapaya bakosangana na ye bana mboka pona bakanga nzela ya dipanda esalama te pona mboka ebonga te donc ningi tuzo komona pasi boye ezana batu ebele bazana mposa changement ekota na mboka te eza pe na batu ebele bazo kusala nyonso po de indépendance spirituelle esalama te bake kosala makita basangane na bapaya wana bapaya oyo bautaki musika mingi bakobosana bomengo mpe bana na bango bakokima tango na banda toyuka kasango ndenge nini belge akima na mboka awa tokelo kozwa ba aide militaire te ya kobenga na ba belge awa le 7 juillet 1960 bakima kokima ya liboso na bokimi ya bapaya na lipanda ya liboso ezalaki kutu malamu kasi oyo ya mibale ekozala somo koleka tango bitumba nyonso ekoleka nde bakosala gouvernement oyo ekobongisa mboka Congo tango Congo ekozwa kimia Afrika nyonso mpe ekozwa kimia mutu moyindo akolamuka pona kolakisa botombwani to développement nde mutu moyindo akokoma mundele tala maloba oyo Papa Simon Kimbangu alobaki yango mukolo mwa le 17 août 1922 patata ba mama bandeko balandi na banza bolandi biso na bukebi nyonso oyo nyonso Papa Simon Kimbangu alakelaka biso na maloba oyo toyokaka ndenge mokonzi ya Belgique akangamaka na mboka Allemagne kobima na ye ba Belge basengaka secours na bana Papa Simon Kimbangu batindi message yaka awa to ibeta lisolo wana mbala na mbala moni makamnenge lekelaka oyo news Papa Simon Kimbangu aloba tozo kende malembe siko to komi na programme ya indépendance spirituelle
indépendance spirituelle les gens à campagne té les gens loko maponamité yemoko kaka za secret yemoko mutayebi jour na ye na ndenge kozalela etali na ngo batambusa mboka Congo te de toko subir surprise spirituelle ko salema bino batu muso benga ngo enlèvement biso to benga ngo laiswa to linga te e ko salema batata ba mama pona ko sepesa bino na bana Congo bana mboka tolobi ba politique banda lelo mikana na bino Congo mboka oyo botiaka bobenga ngo Congo bolongo la se wana ba français oyo za mboka ba français te tola nano mboka Congo na esengo nango tola na loyembo nano
bolobiye oyebiyete awa besibino bonsomiye okatena bino lofundure ole botonike bolobiye oyebiyete awa sebibino bibanda ye okatena bino lofundure ole botonike bolobiye oyebiyete mawa okatiba amonela pasi la paz, la paz, la paz. Sosola kimbangu kote kine pisandela yo Anyoko makingula tukumisa tona boloko pe ya ndimiliwa Mabeni mitoma ya kolo wasala kikatina mokili Kongo sosola usali mboka ya dilaka Mokondi ya likolo ekitakatina mokili ya Kongo Kamekaka nzambe mwana molimo santu bajani katina bino Kasi Kongo sali koyeba te kofika kochola Kongo sosola osali mboka ya dilaka Kongo Kongo sosola kimbangu Kongo Kongo sosola kimbangu Amongela pasi Okakibangu amongela pasi Okakibangu amongela pasi Okakibangu amongela pasi Okakibangu amongela pasi Matondo mingi bandeko balandi na banda bolandi na bokebi nyonso ozana misu ozana matoi oye lobami na nzembo oyoki muntu akufi na ebale yozoki na kulukela ye na zamba yango totuni ezali nko tokozanga mayele papa de Monica de Kese na bolandi nyonso papa Simoki Mangu bilaka nyonso apesaki est-ce que ba politicien ya mboka na biso bayebi yango bayokaka yango soki bayokaka bayebi yango basalelaka yango te ezali nko tokozanga boyebi papa de Monica. Merci. Oyi sanga na sekaka pona nini na sekaka mutuna malobo zoloba te me na sekaka dadu makambo lobi muta kufi na mai ndengo zoloba yoke lukile na zambo est-ce que mai yango zomona ngote ma yo akufeli omoni yango te elagisi sikoyo yo moko pese yano soki za nko soki za buzoba papa oki nzembe alobi kuna na katike nzambe tata mwana molimo santu bakita awa na Kongo na mboka Kongo nzambe apesa ka solution na nyonso akita na Kongo mais tozoki nulukila ye wapi point d'interrogation. Matono mingi bandeko balandi tokumisa nzambe mpoeti mobateli azako batila mboka oyo ya Kongo za bouclé papa Simoki Mangu akangisa yango alobi eteni moko te ya mabele omoni ba Belge baza mayele ba Belge baloba na bekli na bango bayebi na ba archive na bango balobi boy mabele ya mboka Rwanda wana mukolo Kongo ako récupérer abi mukolo Kongo ako récupérer mokonzi ya makasi ako récupérer partie ya mabele wana ya Rwanda e ko zonga na kati na mabele ya mboka po eza mabele ya Kongo. Merci. Matono mingi na kolandela siko to koti na Botswana papa de Monica de Kese pamba te bandelo ya mabele na biso ya bamboka yango ezokota biso na bitumba ndenge tolobi ete na conférence de Berlin lokola si bayekola nkita na Afrika bayebi etando nyonso ya mboka bayebi bankita tozana yango siko tokotala susu kuna lokola ye moko papa Simoki Mangu atako pona sur 42 pays lelo tozolobela makambo ya Botswana kuna Botswana ezali mboka ebandaki mboka
munene na yango zinga na ye azana banani superficie na ye pe eza ndenge nini papa de Monica Dakes. Merci mingi papa Diatabau. Botswana ezali euta na kombo ya Tswana. Tswana oyo elakisi mboka oyo etongami na ba Tswana. Donc ba Tswana eza ekolo. Eza ekolo yango nde batia mboka ya ba Tswana. Donc c'est-à-dire Botswana. Donc mboka ya ba Tswana. Botswana. Tswana. Donc batwala baza ko swana mingi yango na batia Botswana. Munoko na bango. Wana munoko na bango Munoko na bango. Bokolanda. Eza ko swana te. Eza ko swana te. Biso tolo bako ko swana mais bango bako Botswana. Poto kasi olobi Botswana okasi ndire mutu azotina Botswana. Te ko swana te. Mais na munoko mboka na bango olobi makamususu. Ya malamu kutu. Voilà. Donc balobi yango kutu pays de Tswana. Bato baoyo bato Tswana. Kasi eza mboka moko oyo tobengi ba mboka ya Afrique australe. Doza kuna Afrique australe to ba Afrique du Sud banane ba Zimbabwe ba Afrique australe boyebi ba mboka wa. Botswana ezali na ndelo. Na oyo ezali na nord na Afrique du Sud. Na est ouest eza na ndelo na Namibie. Na ndelo na kati ya na lobi na Namibie wana eza na ouest na pe Namibie. Alors sikoyo tokei mboka Botswana eza na capitale oyo tokobenga mboka mokonzi oyebi kombo nango Gaborone. Wana capitale na ye. Capitale ya mboka Botswana. Munene nango superficie 581 726 km². Na munene na yango. Mondenge ezali. Eza ba mboka moko ya mboka mike na munene. Mais eza mboko babengi mboka moko eleki ba mboka presque na kisasa na Afrique. Botswana. Pour na organisation. Donc babenga kango mboka ya bonne gouvernance, c'est-à-dire bato batambola na busolo nyonso. Politique na bango, armée na bango, justice na bango, économie na bango. Donc baza stable moko boy. Omonaki ndango tokene na makamususu léopard abetaki na bango. Voilà. Totokaki quand même. Mboka Botswana. Alors, Botswana ezali mboka ya liboso na Afrika. Oyo ezali vraiment emonani ke mboka evanda. Mboka Botswana ebandaki na katikati ya 8e siècle. Mone bandeli nango 8e siècle mboka Botswana ebandi. Tango ebandi Botswana ebandaki na les années 1800 de yekokoma bato woni bikolo biso na bikolo awa tokoloba bo bikolo eza mwa munene biso me okomona na bashwaili wana baza na bikolo na bango na bangala okinokuta bambunza banani bazali tout ça kuna na bakongo okokuta bamanyanga banani bandibu base ndenge pe bango balaki mais tokuta kuna na kati ya libota wana bato moko babengi Bechualand nde wana bakomaki neti bato moko bazovandela penza bokonzi ya kati ya Tswana. Donc totie bo c'est-à-dire komi mboka Botswana. Mais Tswana eza ekolo oyo basalaki mboka wana. Toye komona su ekolo mususu Matebele. Oh. Matebele eza susu mboka ya kuna. Mboka ekolo mususu. Eza ekolo mubimba. Kuna. Toye komona susu Ndebele. Bakombo na bango. Ndebele. Eza kola bateke. Batando, baumbu. Bayombe, bandibu. Bango kona. Sikoyo. Babengi dede Debele bazali wapi na Afrique du Sud baza pe na Botswana Matebele bazali pe na Zimbabwe
donc baza bazingi baza français na Zimbabwe tozala kaka ndeti tozolobela awa Congo toza na bakongolais ya ngambo Congo toza na bakongolais na Angola do bango mpe balaki bongo alors sikoyo na nsima ya mibu tukumi donc na nsima ya 30 ans tukumi sato na siècle wana nde babandaki kobunda na badebele baye kokotisa mobulu na kati ya mboka na mabelele mpo na likolo nini bawela nini mabele parce que bato bakoti mabele ekomi moke ntango bakomi wana balobi ke malamu tobunda babundi moto alalaka te omoni yo utoloba makambo 1885 baya kokabula mboko baanglais baye bango kaka bato Europe baye ntango bakre baya no fo tosunga bino na bitumba oyo boza nango mpo bolonga biso tosunga bino ekokoma na 1884 alibai kotinda mokonzi moko komona ye John Mackenzie aye kuna po asala nini aya kosala plan ndenge nini bakokobunda na banguna wana alors papa diata bau na mubu oyo elandaki ya 1830 bolimbisa 1885 le 30 mars 1885 ngambo ya nord oyo ya mabele na bango ekokoma ya reine Victoria muto Angleterre tango bazwi yango ekokoma na sud ekomaki mabele ya Cap toyokaka Cap Vert banani tout ça mais wana ezalaki déjà na 1895 bakoloni eye kokota ole basala kaka ke bavanda kaka mais balingi bakolonise bango bamoni ke mundele aza malamu batata bamama mundele azala koya na fimbo te ke mbala moko tokota tamusu baya kobondela tokota na biso po tosala boya tamba kokota bakonini bavimbi pona munduki alors batata bamama ndete ekokoma na tango oyo baye kosola ke basala baprovince na bango ya mike baye kosala de province ya Transvaal mpe baye kosala province ya Natal mpe na koloni ya katikati ya mai ya Orange wana nde ekokoma banino longo union basangani nde mokombo manani makambo nyonso ekosuka place wana matondo mingi papa de Monica da Kiese batata ba mama ndenge bozolanda biso na etinga na banza tozolobela likambo ya mboka Botswana boyoki ndenge papa de Monica alobi na munene na yango mpe ndelo na bandeko tango biso tozali na ndelo na bandeko tokoki kozala benemi te pamba te mabele oyo eza ya nzambe asala mokili na ye tango alobaki na bakoko na biso Adam na Eva ete bobota botondisa mokili ezalaki liloba lukula yazalaki na nguya liloba wana nde yango esala te bato batonda na kati na mokili nde bakaboli mokili na bitene ndenge toza na 5 continent bato na continent na bango na kati na continent bato na bato pe na mboka na bango na bamboka pe toza na bamindelo o toza nango lelo na baninga mais esengeli te tozala banguna pamba te soki lelo biso totalaka na kati na RDC soko ke kote ya Kimpango awa okomona RDC na Angola mabele ka yango moko kaka okotala pe logo ekabo soko yebi ndelo te na Kimpango wana koyeba te okoti na yo okoti na Angola mozo yebete ko za deja na kati na Angola pamba te mabele zaka yango moko omoni lelo toza na ngambo ya Brazzaville toza pe na ba Congolais o ya RDC awa baza na bango kuna bafandi babali kuna baboti pe kuna toza pe na bana Brazzaville beya bazali awa bafanda babota na bango tokoza la benemite mais nani azoya kokabola biso na Afrique mundele si ayebi faiblesse ya mutu moyindo mutu windo alingi mbongo ba yesu na deuxième système ya kofungola mangomba baza ko yela biso mangomba
ko kaza biso to yebi nzambe te nzoka banda kala bakoko na biso ba yeba iko sambela nzambe ampungu tulendo bazalaki très puissant bazalaki ko lukeloko te soki likambo ekangami eza likambo ya famille soki basangani basengi bakozwa mais tango mundele ya atali union oyo ezalaki na kati na Afrique na bamboka mboka batali ndenge nini tokoko sala po ete bato to kabula bango to zwa gato to bomengo na bango yango nde zako lobeleke ba yeli biso ba système oyo ba multipartisme to zomona tala ba parti politique lelo so do taliawa to lobelaki bino te awa kana Congo na tangwana déclaration ya indépendance to zalaki na combien 44 partis politiques. Est-ce que l'idéologie est dans la moko? Ou bien bato na bato bazo wela intérêt na bango? Tant ba bimisi leader, okuna ba bimisi leader na bango, papa de Monique. Côté pabo ba bimisi leader na bango, dia tabao. Bato na bato bazo wela intérêt ya parti na bango. Ona bo moko etata nzambe alingi biloko ndenge wana te. Tant nous tozoko défendre loko, tozala na idéologie moko ya kuwela peuple. Ndenge Mutombo enani Antoine Chilombo alobaka ete le peuple d'abord. Pambate papa Simo Kimbangu batuna kiye na mboka mbanzangu. Batuni papa Simo Kimbangu. Yo Kimbangu lingo sala lingomba yo sala mbongo. Mais tata Simo Kimbangu abeta kitolo bimbongo na ngai batu tala batu na ngai. Oyo nyonso ke na sengi kaka boye mbongo koya. Yango moni système ya papa Simo Kimbangu ayaki nango lelo yo kaka batu na ye. Église Kimbangu zoka aide na niveau international te to na ba européen. To sala kan effort propre na biso moko. Il faut to landa ndenge wana biso pe na Afrique. RDC azana bo mengo mingi. Soki to sangani biso nyonso to zwili kanisi ya mutu moko. Il faut ko yoka muninga. Bo fandi oyo alobi apesi makanisi oyo pe alobi apesi makanisi bo sangisi nyonso bo kageli kambo toko sala ba merveille na kati na Afrique. Papa de Monique dakel to komi na 1940 likambo nini Botswana kuna ndongona ke na 1940 pona bango kuna na mboka Botswana. Merci papa Diatabao. Neto zoloba bakonzi yo makama bukonzi zolobela bakonzi wana banoko potana kuna na ba chef coutumier ba kokota makambo wana babundani na ba mindele po makambo wana esila mais likambo munene yaki wana ta ba monike babundi ba monike moya likambo wezo sila kaka te nde ba ye kozwa bakonzi ya ba indo basangani yozo senga lisanga balobi makambo to moni biso moko to kokokango te ebongi to senga na nzambe aya ko sitela biso makambo oyo basala kinini babando luka basala nzambe basala nzambe bazopesa bango ba piste de solution to banzela oyo bakoko landa poete bitumba to makamwana esila bakela na susu mangomba kaka po akotuna personnellement tamsu akepa nganga nzambe melem su bakepe na kata église po ba sambelela bango poete makambo wana ya mabe ebitumba wana sana nini esila. Alo papa Diatabao nde bayaki ko sangana sikoyo tamba sangani nde ozo senga masanga basangana olieke basangana kaka bango moko bazuso ba mindele batie wapi bakotisi mundele ya kanisa kende kola basangani azwi profit poete ayebaka makambo na bango moni makambo tozoko ba secret yo linga foto loba na français to loba na boye to zala mundela azala wana yo kaze mundela azoko aider nzoka azo aider te azo zwa sekele na yo nyonso azoke no kobimisa bango ba ikomona comment makambo nyonso zo sala ezo simba te mais to moni ke mundele ye muto zo sala wana alo bakonzi ya Botswana bandimaki kamalamu to tikana na pasi to boya ba mindele malamu to sala biso moko likambo wana ekopesa ke lokumu na bana batamboli bakomona kwa kimbe wa balo no foto continue likambo ya nzambe. Matondo mingi papa de Monica Dakes bolandi oyoki na Botswana ba politicien
mbala liboso na yoka likambwana papa de monika de kese ba polité ba ko sangana na kati na mboka baboyi minduki baboyi manini ba malamu tokende panganga nzambe bakei na losambo mena nzela ya losambo nzambe pe a inspiré bango a lukele bango solution ndeki tolobaka na bino tango nyonso omoni na kati na Afrique papa Simoki Mango asali makamu sebele na bamboka mboka oyo ba mususu même na kati na église kimbakisi na tote yango te bokoyoka le 22 mars 1946 likambo nini esalamaki na mokolo wana papa de Monica de Kese na mboka Botswana papa na ngai papa Diata Bao tango bazoko sala makambo wana bazoluka solution mukolo moko oyo zolobela le 22 mars 1946 ba étudiant moko bazalaki bon pour comprendre biso dans Kinshasa entre Kinshasa Kasangulu donc à partir ya wana université na bango ezaki wana ba uti ko tanga classe na bozongi bakoma pembeni ya Gaborone ezaki à 10 km bo Kasangulu na Kinshasa kozala plus de 7 km 7 à 10 hein bon na vraiment kilométrage ou plus batala na 15 heures koko moko alata liputa ndenge papa Simoki Mango azali azui bakoni na ye akangi mopiku ya bakoni nde bakoni ezalaka abandi kotombola koni wana azokokango te bilenge batali oh wana koko siko bazalaki bana mibali na bana tala kaka curiosité ya ba étudiant na milieu aussi étudiante ezaka na ba makambo ebele bana basi bamani ko seka tata wana zoko bunana na liboke ya koni baseki na mukuse mwana moko na kati na bango alongwe wana ake papa tikanga na tiela na tombolela yo comme ça au mema tango ake atombolié ti amemi yango facilement tango akomi wana lobi na ye mwana na ngai merci na pesi na yo soki osalanga boye tende na ke nayebaki ke nayaki ka poto kutana na yo makambo nga naye kokutana na yo Botswana oyo il fallait zwa dipanda bosali kutu wana nga na moni yango te mais makambo na yeli Botswana fo ezwa dipanda alors komba mwana mobali wana azalaki lokola azalaki mbinga kotombola nani koni ezalaki nango pasi te mbala moko atiaki yango na mokati ya mutu ya nani sikoyo aye kolobaka eki makambo azobenga ye mon premier ministre monsieur le premier ministre mwana lobi nga se premier ministre te monsieur le premier ministre merci parce que makambo oyo sali non alobi ke nga naza premier ministre te nga naza koko ya roi kama 2 soki kama 3 sabu te yo premier ministre alo mwana wana esalaki ye pasi bayebaki te ala akembala moko na ndako kuna ndenge nini mobanga ndenge wana alobanga premier ministre mwana wana kalali nango na likambo wana tongo etana boye koko na ye azalaki roi Nkama 3 na Botswana roi Nkama 3 ye nde azalaki koko na ye sikoyo azalaki koko ya mwana ya mokonzi wana sikoyo koko na ye lokola ayebaki talaka koko alamuki na mawa koko alobi oza mawa mpona nini mais yo lelo namoni oza clair te mawa mpona nini abe koko lobi
tango tozalaki na nzela touti classe tozoya tokutani na mobange moko boye sikoyo na tieli koni na nini azobenganga premier ministre aza diabulu yakende loba na ngai premier ministre ya wapi alobi azalaki ndenge nini alataki liputa bon nazoimite alataki liputa sikoyo liputa wana koto ya mbinga ya mwindu boye alobi aza diabulu te aza diabulu te omoni tata wana omoni nga pesa abimela ngai mbala mibale oyo alobi nga premier ministre après président de la république alobi no bongo nga pesa asakola mpo na ngai mbala mibale tokutana donc sepela aza diabulu te azali musali ya nganga nzambe alo mwana ntango ayokaki roi kama alobi ndenge wana aseki kutu le roi premier kama 3 aseki mwana bide kobanga te moto wana ngapa alobaki na nga bongo mais kasi bokoyoko siko mwana wana komona ezalaki nani serese nkama komona ezalaki mwana wana elenge wana sereste nkama sikoyo alobi koko na ngai kobanga te azali mosakoli oyo azalaki na yo pembeni wana alobi makambo oyo alobi na yo kanga kaka ke mikolo koya okokoma ta mosusu mokonzi batata bamama bolandi wana ezalaki roi nkama 3 na koko na ye auti classe ndenge ezalaka bana soki bauti classe bino moko boyebi biso no tango toza kouta na classe mais ezalaka mabemi il faut koteyaka bana soki bakomi na nzela bamoni nkoko moko to mobange kosekaka ye kobwakele mabanga to nini il faut koteyaka bana basalaka biloko ndenge na te mais tala mwana wana Sereste tango amoni koko azoko kotombola pake ya koni te ake kosalisa ye atomboli koni atie koko wana na mutu nzoka lipamboli ezalaki place wana nde tata simoki mango azoloba na yeke mikoleko ya okokoma premier ministre soki pe okomi premier ministre okokoma président de la république liloba na nzambe soki nzambe alobi tozolakisa bino maloba na ba acte nango pora kolakisa ke papa simoki mango azali nzambe batata ba mama bandeko balandi na kati na deuxième table ronde boko yoka makambo ebele ebomba manakati papa de monika simana komema koni wana papa simoki mango akena ye koko nkama a expliquer pa ya koko na ye kasi Serestre akomaki mokonzi na date nini mpe Botswana ezwaki indépendance na date nini pona kokende mbangu Botswana yekozwa indépendance le 1er mars 1965 basalaki baponami ya liboso parti ya oyo ezali ya parti ya po ya banosanga na université na faculté ya médecine akokoma docteur en médecine ndaye kobima sikoyo mbala liboso abimi premier ministre tango abimi premier ministre nde sikoyo bayo sa sur constitution kuna nde aye kobima susu na le 3 mars 1965 docteur Nkama akomaki premier ministre nde aye kokoma sikoyo le na 1966 basalaki susu conférence na Londres nde Botswana ndenge toyoloba ezwaki bonsomi le 30 septembre 1966 nde mokonzi ya Selese aponamaki ye mokonzi ya Botswana po bazwaki nde mbala moko dipanda alo asalaki 2 mandats akufelaki na bokonzi ti na 1980 batata bamama bolandi likabo oyo bapesaki ye liloba na 1946 ti aye kokoma na 1966 aye kokoma bokonzi liloba na nzambe ekolekaka te yango tolobaki mikolo elekaki te bilaka ya nzambe eza te lokola biloko akoleka soki ewumeli ekoma ngai tolanda nano Celeste ndenge nini amataki na ngwende ya bokonzi oyo balakaki na papa Simoki Mango tolanda
Comment Sœur Seretse Khama a transformé le Botswana d'un pays pauvre à un pays riche. De prince en exil à premier président de son pays et chevalier de l'ordre de l'Empire britannique, par sa force de volonté, il a transformé son pays en l'un des plus prospères du continent. Seretse Khama était un homme qui a battu les chances de son peuple et a laissé un héritage de paix et de transparence au Botswana, qui reste à ce jour. Il est donc assez surprenant qu'il ne soit pas aussi célèbre que les autres pères fondateurs. Bienvenue dans un autre épisode des pères fondateurs de l'Afrique. Dans la vidéo d'aujourd'hui, nous découvrons la vie de Sœur Seretse Khama, un homme qui a utilisé tous les revenus du pays pour sortir son peuple de la pauvreté, au lieu de se faire dictateur et d'enrichir seulement quelques membres de sa famille. N'oubliez pas de vous abonner à la chaîne pour plus de contenu comme celui-ci, et activer la cloche de notification pour ne pas manquer les prochaines vidéos. Naissance. Son grand-père est décédé en 1923, et son père est devenu Gossi avant de décéder 2 ans plus tard. C'est ainsi qu'en 1925, à l'âge de 4 ans, Seretse devint roi des Bamangwato. Son oncle Tshekedi Khama a été nommé régent, pour régner en son nom. Seretse a fait ses études en Afrique du Sud, et a obtenu un baccalauréat du Fort HARE College en 1944. Il a ensuite quitté l'Afrique du Sud pour étudier le droit au Royaume-Uni, et a obtenu son diplôme de l'Inair Temple College de Londres. Sa famille a compris que les choses changeaient en Afrique, et que le futur Gossi avait besoin d'avoir une éducation pour diriger son peuple. Son grand-père Khama III avait été baptisé luthérien et avait encouragé son peuple à s'instruire, en construisant des écoles dans toute la région. Pour comprendre le chemin du Botswana vers l'indépendance, il est important de comprendre comment il est devenu un protectorat britannique. Contrairement à de nombreuses colonies africaines, les Tswana, par l'intermédiaire de leur roi, ont collaboré avec les Britanniques et sont volontairement devenus un protectorat, pour repousser la migration des Boers néerlandais dans leur région. Pendant un siècle, les Boers hollandais s'étaient déplacés en masse en Afrique du Sud, et les Tswana considéraient les Britanniques comme le moindre de 2 mots. Les Britanniques n'étaient pas investis dans la région, qui était aride, avec 70% de la région composée du désert du Kalahari, et n'ont maintenu le territoire que comme une porte d'entrée vers ces territoires continentaux, dans la Zambie et le Zimbabwe actuel. Cependant, la position du Bechuanaland est devenue encore plus précaire, lorsque l'impérialiste Cecil Rhodes a demandé le transfert de la région à la British South African Company. Cecil Rhodes avait établi la Rhodésie dans le nord à cette époque, et cherchait à l'étendre plus au sud dans le Bechuanaland. Khama III, rejoint par Bato II et Sebele I, qui étaient les chefs des tribus voisines, se sont rendus en Grande-Bretagne pour faire pression sur la reine pour la protection de Cecil Rhodes au nord, et des Boers au sud. Les 3 chefs se sont rendus en Angleterre en 1895, et ont parlé dans toute l'Angleterre, mais le gouvernement britannique a quand même tardé à exaucer leurs souhaits. C'est Cecil Rhodes lui-même, qui s'est assuré que le Bechuanaland ne ferait jamais partie du territoire de sa compagnie. En 1896, sous la direction de Cecil, la police de la 500 British South Africa Company lança le raid Jamzon contre la République Boer du Transvaal. Ce raid conduira à la Seconde Guerre des Boers, et détruira la réputation de Cecil en Grande-Bretagne. Le Royaume-Uni a ensuite retardé le transfert du Bechuanaland à Rhodes. Ainsi, tout au long de la période coloniale, en raison du manque de minerais ou de terres agricoles dans la région, les institutions traditionnelles comme les Gossi sont restées intactes, et les Britanniques ont gouverné indirectement par le biais de rois tribaux, devenus chefs suprêmes. Ces chefs gouvernaient traditionnellement selon la volonté du peuple, et des réunions étaient organisées pour discuter des questions qui affectaient la tribu. Parfois, le règne du peuple pouvait supplanter la volonté des Gossi. C'est dans cet environnement que Seretse devait régner. Cependant, son assentiment au pouvoir en tant que Gossi ne serait pas facile, et c'était à cause de la femme qu'il avait choisi d'épouser. En 1947, alors qu'il étudiait en Angleterre, Seretse rencontra une fille anglaise appelée Ruth Williams. Les deux se sont mariés en Angleterre 1 an plus tard. La nouvelle du mariage a irrité son peuple, qui a estimé que leur futur roi aurait dû épouser une femme indigène Tswana, qui comprendrait son rôle de Gossi. Son oncle Tsekedi, faisant office de régent, exigea son retour au Bechuanaland afin qu'il puisse s'expliquer auprès de son peuple. Seretse est revenu et a tenu une série de réunions publiques avec les anciens de sa communauté. Après l'avoir écouté, son charisme les a conquis et les anciens l'ont réaffirmé comme Gossi. Ruth a également été reconnue par la communauté comme sa femme.
Après que Seretse ait été reconnu comme Kosi, son oncle s'est exilé volontairement avec la tribu Bakwena, et Seretse maintenant Kosi est retourné à Londres pour terminer ses études. Cependant, l'Union sud-africaine qui avait récemment institué des lois sur l'apartheid n'était pas très satisfaite d'un roi tribal épousant une femme blanche. L'Union avait rendu le métissage illégal dans leur pays. Le métissage a été défini comme des relations sexuelles entre des personnes de races différentes. Ils n'aimaient pas ce que représentait le mariage interracial dans la région, une région entourée de régimes de plus en plus. Batata, ba mama, bandeko bolandi. Boyoki. Mutu akufi na mai. Yozo lukila ye na zamba. Te. Bobenga ba pêcheur. O ba ebi boatu. Toluka makambo. Toluka ebeme na ibale. Totika ko luka mutu akufi na mai. Tokine ko lukila ye na zamba. Papa dia moneka. Tokomi na biso na suka. Lilobani no koko lobana nyonso oyo tozwi toli ndenge Botswana tata simo kimango apesaki bango piste de solution bazwaki penzela. Makambo mibale na zwi penza awa ya liboso omoni soza na likambo tia elika na Nzambe ba politicien oyo basengaki na Nzambe asunga bango apesa bango solution pona makpasi nyonso bazalaki nango bakendeki de gauche à droite te bakendeki pa banganga Nzambe na mangomba leso ya mibale mwana oyo na kati ya ba étudiant c'est tozaki ba étudiant talaka curiosité ba étudiant ba soka za étudiant mso akosa bisalela mi amoni ko non oyo tatoyo amukolo foko aider akeko ede nzoka akeko zwa nini lipamboli oyo akanaki te boto yebi ke nous ezaka déjà destiné ya Nzambe mais occasion pe fois ezala oyo ekopusa yo po zwa lipamboli wana esalisi mwana akomi nde boye voilà tokomi na biso na suka liloba na suka nde tolobi ke libanga moko te ekotikala likolo ya libanga mosusu ezanga kolongolama voilà botikala malamu ciao.